Nam mutuna enstrümana ne sarabe kilibosu? Te enstrüman. Nam zete nam mutuna ne sarabe kilibosu? Kaş, zete zan enstrüman. Nam zete nam mutu, nam abeki mutu ya kilibosu na yawe. Son a yo et le calicolote, le mongongo, la moto, saudações de paz a vós, acompanhantes e seguidores do nosso canal do Casa Produzida. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Deu Nosso Canal. Hoje, sábado de Aue, estamos na paróquia do Rocha Pinto, onde todos nós temos conhecimento da vinda do nosso pai, o segundo sumo pontífice, que está aqui cá no nosso país, Angola. E hoje, organizou-se um culto alusivo à sua presença cá na cidade de Luanda, cá na paróquia do Rocha Pinto, onde todos os catecistas estão aqui presentes a nível da paróquia do Rocha Pinto, convidando também assim o coro Uve Pro Mamá, cá neste culto. Ficaremos lá do outro lado para acompanharmos assim o programa todo cá na paróquia do Rocha Pinto. Tenente Lobitos ali ao Lelo Sabana Yawe, na paróquia Rocha Pinto, de Bissobanço do Lobitos ali na paróquia Papana Gisu. Desejo ver um pontífice ao na Angola. Tati Ligomana Yawe, você nem teve a polícia, que bem-vindos ali ao Una Goiã Papana Gisu, na paróquia Rocha. Você lá do jogo, você foi na Goiã da programa da Gisu, Yeah.
Chegou o momento em que vamos dar início ao programa do nosso culto. Vinde, vinde, servire ao Eterno. Oremos. Adonai, eterno nosso Deus, nosso Criador, mil graças te rendemos pela sua bondade e a sua misericórdia, por ter nos acordado um dia como este, um dia maravilhoso, em que, junto do teu servo, o segundo sumo pontífice no nosso meio, eterno nosso Deus, agradecemos imensamente. Glorioso és o teu nome. Nós gostaríamos que possamos dar honra e louvor ao teu santo nome neste dia santo, dia em que o Eterno repousou, e que gostaria que esse dia seja servido com toda a santidade. Eterno Deus,
És um Deus perfeito, um Deus santo. Aperfeiçoa-nos segundo a tua misericórdia, segundo a sua graça perante o teu povo. Eterno Deus, queremos entregar este culto entre o teu poder, do princípio até o fim. Também todos os intervenientes que sejam conduzidos pelo teu santo nome. Sim, Eterno Deus, o servo que está aqui, teu escolhido, para podermos alimentar, que o Eterno trabalha nele, do princípio até o fim, em teu nome santo pedimos, e que assim seja. Aí, vem Eterno Deus, em teu nome santo. Em nome do Eterno Deus, chegou o momento da recepção, pelo que recebemos o representante legal, o Reverendo Apóstolo Manzambi Ferreira. Em nome do Eterno Deus, conforme todos nós estamos a ver, o período em que estamos, mas movimentamos a paróquia do Rochão. Chegamos no momento da recessão, é por isso vou pedir primeiramente agradecer a direção provincial e todos os seus serviços que aqui estão, para glorificarmos juntamente o Eterno Deus. Enzo na maioio tua sono qua. Mas nós preparamos este culto para que ele esteja conosco. Mas o Pai não vem sozinho, está acompanhado da mamã Diagoniza Ngadi Mabika, mamã Otele
água. E também está acompanhado dos nossos filhos, que temos o papá Leidovic Maquetama. Temos também o papá Isaac Isolene Mainga. Depois temos também o discípulo Sami Zabatam. Então a equipa está completa, que acompanhou o nosso pai nesta digressão aqui no nosso país. Eu estou bastante alegre, representando a Igreja de Angola aqui à frente. Mas antes de tudo, pergunto: o nosso pai, vimos-lhe? Tomoni papa na miso a telemi. Azali segundo sumo pontífice a lingomba na miso. To yebi malamo, malamo, malamo. Isto are a lingomba na miso. Alor ye papa na miso azali awa mokolelelo. Men a ye ye mokote. Tulandi azali na mama Diagones Ngadi Mabika ndenge tozali kolanda kombo bomona teke ye mama te. Non, bosala confusion te kobima ke non tomoni papa ye na mwasi na ye mama azali kaka Diagones azali na kati ya delegation ya papa. Tozali pe na bana ndenge kolandi yangwana totuni deja na portugais. Ngai nazali na esengo mingi mpona komona bango na tuni pe bomoni bango tata na biso toyambi ye. Yani mota na yawe esengo ya bana na yo gana lo bakata munyonso ezali DNA ya IBNF na kanisi omuni ulandi omoko tozali kotombe la tata koya malamu na kati ya bana na yo na kati na libota na yawe na yango tata akozanga liloba te ntango akotelema akoyebisa biso nyonso matondi tata tosengi kofanda kozanga evolvemosu programa ao oficial do culto. Obrigado. Em nome do eterno Deus, neste preciso momento vamos receber o concentrar o vibro das mães. Santo Rambo.
Thank you.
creio no eterno Deus. Para a leitura bíblica. Do eterno Deus, a pregação desta manhã será tirada do livro de Zacarias, capítulo 10, versículos 1 até 2. Repito. Zacarias, capítulo 10, versículos 1 a 2. Na como na colo Yahweh, ilobato kuzwa na ntomo na lelo, ejali na mukanda ya musakoli Zakaria, mukapu ya somi, nzela ya yambope ya mibale. Eis assim a leitura em língua portuguesa no livro da Torá, versão hebraica. Rogai ao Eterno por chuvas, mesmo no tempo em que elas se escasseiam, ao Eterno que é o Eterno do tempo e produz o descarregar dos raios. Ele produzirá abundância de chuvas para cada erva do campo. Vãos, porém, são os pronunciamentos dos terafins mentirosos, os dos adivinhos ilusórias, as previsões dos sonhos, trazendo todo um consolo falso. Por isto, seguem aflitos seus caminhos, os que neles confiam, como rebanhos sem pastores. Na tombo, na colo Yahweh, na lingala, makomami, majali, boye. Bosenga na Yahweh, anoki selabino, mbula, nantango ya kukona, biloko. Ye nzambe abeki sakambula ya bakake, akope sabino mbula monene, mpo elanga ya moto na moto, ebota malamu. Banzambe ya bikeko oyo bozali kotuna makambo, ikosa kabino
Bato oyo bayebaka makambo balobaka lokuta. Bandoto oyo bango bayebisaka esanga ntina. Bakosaka kokitisa bino mitema. Yango wana bakomi na mawa. Bazali kotelengana lokola bameme esangi mobokoli. Juramento do profeta pelo coro central o veplo das mães. Thank you.
Eterno Yahweh, qui m'y a. Qui m'y a. Yahweh, ma tondi et païna Yahweh, pour la manso, gouta et païna yé. Nako kuta na biso kuta musika bibino kuta bemeni koza esika moko na ndako na bule na yawe kona ko yoka iloba na yawe mpe kosala yawe jambe na biso kimia yoti na son eminence le premier souverain pontife chef spirituel et de l'Église, bon, il te bien goé. Pour ajouter, na bisika na mosa, le col à colombaïte, na monocompé, na apôtre Tsubu le plantain légal, premier supérieur le plantain légal, apôtre Zorana, dossier par Emmanuel. Apôtre pour le chef de province de Lemba, Libota, Pé, Baïke, Batini, Kimia, tout moyen bien. C'est bon! Tokoki, côté de moi, pour le commandant. Non, comme on a eu mon centre, Yahweh. Kembo Masanjoli et Painayo Bobele. Tikente et Jalabongo. Et Tikente et Nangorunayo, Yahweh, au Pesabiso et Kabo. Utangoyo, Mpona Koyoka, Mongongo Nayo. Mongongo Nayo, Naboyebi, Namayele, Pe Mongongo Nayo, Nakosembola, Pe Nakobikisa. Et j'ai la bongo, le baïoué, quand il m'a mis sur la combo la yo, mon sang. Alléluia. Yaka Ngolo Yahweh, na combo la yo, sang. Thank you.
Aloba na Yahweh, Anjala na Mosakoli. Jekalia. Mpola na tina na koyeba. Tango na Yahweh, epesameli ibota na ye, pe tina na ibota na ye, epay na Yahweh. Tango na suka. Eleko na suka na bambula na suka. Eleko na suka. Eleko na bambula na suka. Eleko na suka pe po na bambula na suka. Sima na eleko yango mbula ezali lisusu te. Epai na Yahweh ekoutaka mbula. Epai na Yahweh, ilembo na mbula. Epai na Yahweh, nyonso na mbula. Lokola nkake, lokola moto na mapata, lokola mopepe, pe nyonso penza, na Yahweh ekoutaka. Yahweh alobi. Ebisa bango ete balomba basinga mbula epai ya ngai Yahweh. Mbula na suka na eleko oyo na suka. Mbula oyo ya lobiko, mbula na mapamboli, mbula na boyebi. Mbula na misala na nkembo na Yahweh. Lomba mbula epai na Yahweh. Singa mbula epai na Yahweh. Bondela mbula epai na Yahweh. Yahweh njambe oyo akolokisaka mbula akobekisaka nkake. Akobimisaka mpe moto na mapata mpe mopepe. Ye nde akopesa mbula mpona bomoi na bino, mpona nkasa na bilanga na bino, mpe olamo na bino nyonso. Nibaluka yo etuluza yango. Thank you.
Yahweh azali kote sete bumoi na yo bumbimba ruko na ye. Kubele pai na ye o singi kutsia utema peria. Kubele mpo na ye bumoi na yo kosaya. Yahweh azali jambe na yo pe yende o singeli. Na ye o singeli kutalisa. Kosaya kopesa makasi na yo pe boboyi na yo mpona kosaya ye. Nini oyo eleko na bambula na suka. Ngolu na yawe kati na yo, oboto na yawe kati na yo, boboyi na yo kati na boyebi na liloba oyo. De leko na yo mpe liloba na yawe ya kasese mpona koyeba nzambe oyo ya solo mpe kosalela ye mpona kozwa boyebi mayele mpe kosalela yawe na mayemanso makoutaka epai na yawe lokola mbula. Ozalina bomoi moya libalete bomoi mosusute pengolu ya libalete pengolu mosusute bona ko salela yawe bona ko kumba mela yawe bona ko tia nyoso na misala yo oyo ozali kozwa epai na yawe liloba na ye mpe manso na bule mpe na lobiko kati na liloba ya kasese ndenge mabele mpe lona to bilanga esengelami na mai na mbula esengelami na mai na mbula mpona bomoi na yango mpona kokola na yango pete vitamine na yango ezali na mabele ekotisama na nzela na misisa na nzete mpe na nkasa mpe kino na bambuma mpe yo moto okelami na yawe ozwa esengo mpe boboyi malamu lolenge mpe bongo liloba na yawe oyo na bule liloba na yawe oyo na lobiko liloba na yawe oyo na solo mpe na motuya ekoutaka epai na yawe mpona kobongisa yo koyeba nzambe na yo mpe koyeba kosalela ye ete ozala oyo na motuya mpe oyo na lokumu epai na yawe mpe ozala ya kofuluka na biye na bule biye na lobiko ekoutaka na yawe. Yahweh Jambe Boli Kolo Esika thank you.
na solo tala ya baye batambu sami na matei na lokuta bazali ko palangala pe bajangi nzoto malamu na minimo la bango tobate babili bakosi babili batondoli na makambo pe bacheli bango motema na bujangi batei na solo baye bauti na yawe bazali na bimpewi yawe azali kotali sana libota na ye te ezali nde epai na ye koutaka lobiko na solo bomoi na solo mpona bomoi na bomoto mpona nzoto pe bomoi na solo mpe lobiko na solo mpona molimo na moto na yango bolumba mbula epai na yawe kati na eleko ya bambula na suka bolongamba mbula epai na yawe bolobaka mayele epai na yawe bolobaka makasi epai na yawe bolobaka bososoli ya kosala yawe epai na yawe bolobaka oyo na bino bozwi na kopesa epai na yawe mpona nkembo na yawe mpe yawe nde mobetisi na mbula yawe nde mobetisi na nkake yawe nde mopesi na nyonso akosai na bino oyo na mposa na bino po ete bozali ya ye libota na ye mpe asali bino mpe abongisi bino mpona lokumu na ye na verse oyo ezali alobi bino nde lokumu na ngai lokola babongi na bituba mpenza na bokili bino nde nakotyelaka motema mpe nazali na basusu te mpona kotyela motema ete basalela ngai mpe ngai nasepelaka bososola ntina na bino liboso na yawe nakoponama koponami mpona kozala libota na yawe mpe kosalela yawe mpe boyeba ete ezali bobele mbala moko mpe libela mbala moko mpe ekoki mbala moko bobele moko libela po ete osalela yawe po ete bolomba epai na yawe oyo nyonso ekoki mpona bino kosalela yawe oyo nyonso ebongi mpona bino kotambola na mobeko na yawe mpe oyo nyonso ebongi mpona bino kosimba misala na yawe nzambe na bino na ngolu
pour la commune Pessa, Oyo, Sengene Yago, Yahweh a jali, mon père, Ayo, Limota Oyo, a tiré mon théma. A Kelly, Batonion, son amour Kelly, Kassi a jali, mon père, Ayo, Oyo, a tiré mon théma. Après ma terre, on y était. Naponio, prête aux alarigots à la Nai, et Naponio était à la maison de la Yo. Bonsoir, la Nai, Cassio, aux Ali, il pote à la Nai. Oh, on a côté la Montema. Oh, il est single en Nai, et Kouka et Painaye, et la Sol, la Lobico. Na ko pangola ye, na ko zala njame na ye, pe na ko zala osugi. Yawe ya zala njame na biso, pe apesa biso, mokano na boyebi ya solo, mokano na bososoli ya sebo. Omitala lokola oyo penja yawe ya asili kosikola pe oyo yawe asili kosaela oyo na bokeseni oyo yawe asili kolapela ndayi mpona lobiko na yo pe oyo yawe atieli motema mpona bonzambe na ye kosanzola makala. Oyo asosoni tete azali libota na Yawe, akoyeba te pe akososola te ntina na kolumba epai na Yawe, pe ntina na oyo na kozwa epai na Yawe. Kasi oyo asosoli ntina na ye na koponama liboso na Yawe, akolumba nyonso epai na Yawe mpona bomoi na ye. Ekabama na Yawe, na kotambola kati na boyingi be na Yawe, na kotambola kati na botosi na bobeko na Yawe, pe na kotalisa misala na bomoi na ye. Epai na Yawe, nzambe na lola, epai na Yawe, nzambe na mbula, epai na Yawe, nzambe na nkake, epai na Yawe, nzambe na moto na mapata. Et pas une Yahweh, Nzambe la mon pépé, et pas une Yahweh, Nzambe mon pécé. Pour la moïna yo, l'omba et pas une Yahweh. Pour la moïna yo, na moutona yo, l'omba et pas une Yahweh, pour la moussa. Pour la moïna yo, na tina l'obicona yo, pépé au sel Yahweh. Pena tango yo na misana Yawe mpona kobuka mboma na Yawe lomba na Yawe ete amona oyo na yo ntina amona oyo na yo bososoli amona oyo na yo boyebi amona oyo na yo boponami na motuya mpona ntina na ye Nzambe na solo. Pe otika makanisi na yo libanda te mpona banzambe na bala mpe na batei na lokuta bate yo ozali oyo ozali kati na ngolu na eleko na bambula ya suka na baeleko na bamapamboli na suka na eleko na ngolu obele moko na eleko ya esengo na yo okozala libota na Yawe mpe kobungisamela oyo na libonza mpe na lobiko epai na Yawe libena na libela ekete ezala bongo na kombo na kolo Yawe alobaki na libota na Isiraele na nzela ya Moshe bokanisa kobima na bino na Egipito na bowumbu na falo mpe bosalela ngai makabo
tikaete liloba oyo eumela kati na biso esunga biso esalisa biso pe mapamboli mayo maumela kati na biso po ete tozanga eloko te ezala mpona bomoi bwa biso pe mpona milimo na biso mpona lobiko pe mpona bomoi bwa seko yawe totondi yo tala mowumbu na yo yawe tozali kosenga ete opesa ye sante malamu pe obakisa mikolo mingi opesa ya mingi mpona kosunga biso libota na yo yawe mposa ya kosenga ebele yawe oyebi nyonso oyo ezali malamu mpona biso libota na yo tosengi moke pambola na nkombo na yo mosantu aleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu Oh, Mambo na Yahweh.
sapa e babush. Alleluia, uyembidileno. Ngonga na biso eko
ndenge kaka tozali kosala yango na autorisation ya bakambi balobi lolenge moko tozali kokontinue yango na yango tozali kobenga bakambi to baoyo baponami na basous-section baleka o liboso na ntina na yango mpe moto moko akozala na ntina na delegation yango wana biso banso tokoleka liboso mpona kosala mosala na yawe nzambe na biso yawe asalaki biso yoyo topesa ekembo oyende nzambe One,
Mudunyoso alingaka adima le pre. Ya mwana chiffre eleki mutue le chiffre. Merci papa. Biso toza koluka kaka chiffre wana one. Un numero más importante è un numero 1. Lemo da palavra na subsecção KCC. Na kombo na mkolo ya we, merci pona liloba. Na kombo na mkolo ya we, subsecção KCC aye awa liboso na bapaya oyo nyoso pona kusakana te kasi pona kusala musala. Na ya de tosengi na biso baso lolenge kaka tosalaka sango oyo ya kasi zero lenge yebani na bato nyoso totalisa yango lisusu na mokolo ya lehe. Palava subsection fula. Merci pour la professeur biso pour la subsection fula de loba. Donc comment l'encolo ya we les loba déclaration et les mi. Les loups ont mon nom sur ma lali. Moi, je m'en fous là, est-ce que tu veux dire? Donc, comme on a voulu dire, les loups, ceux qui t'ont poli. Les loups, ceux qui t'ont poli. Macha, non mais! Macha, non mais! Merci. C'est bon, mon papa. Merci pour la compétence de ce jour. Voilà, désolé. Tous à l'heure. Tous à l'heure. C'est bon, là, comme on a parlé, oui. Dès que c'est la qui m'a pas mis à mes amis, il y a eu un assez bon qui s'est à ton poli, papa, la vie soit commis. Aïe, pour aller au talent, dès que tu complètes ta maman, il y a pour amener ma salle, ok. Awa, et Zali, sous-section, ils sont venus. Tous, ils sont marchés à B. Pacha aye kuya. Nadani kumona ma declaration. Pardon. Nagolo ma mingite. Neto pesi liloba na kanteli. Non kombo na kolo ya we. Merci papa secrétaire. Non kombo na kolo ya we. Biso kanteli tolo bibole. Biso teko sala monsala na ya we. Pwete to soma pa. Oh, nous sommes allés pour l'Oba, ils allaient se prendre. Alors, ils sont allés pour ça, la moussala, pour te tourner en compte. Merci. Ferreira, Yende, Nankomo Nankoro Yahweh, pour n'avoir pas eu à éviter. Sous-section, oh, y'a d'aller pour Benda, oh, y'a d'aller pour Simba Bendele, et d'aller pour sous-section, Ferreira. Donc avant qu'on y envoie, c'est que l'on va aller là pour être à la limolo. Na principe ya compétition de biso to yeki ba moyote ba sous section nyoso oyo ezali kongola awa kobana na principe tina suka bakomona na lisusu soki mokete seleke biso tozali desidido ke sefa oyo ezali mpona sous section RT section 21 janvier à comme ma champion Aro. C'est bon, merci.
na nkombo na nkolo ya we suite ya papa pe deja bango mutu bakoyeba soki bakopolisa papa ezali na bango kasi bayeba ete bazali pe parti na bitumba nabi ya mwana topesi liloba na mokambi to representant ya delegation olobi nini na bitumba oyo tozali na yango na kasese bisika nyonso tozali mopaya asalaka te soki okuti bitumba kota na bitumba Em nome do Eterno Deus, obrigado pela palavra. Em nome do Eterno Deus, aqui não há novidade. Primeiro que eu conheço bem a casa, eu conheço cada um deles, então já vão perder. Segundo, temos que saber que nós estamos junto do Pai. O Pai não se bate, o Pai não se bate. Ninguém pode bater o Pai. Nunca levanta a tua mão para dar chapada ao Pai, mas sim com carinho, com todo respeito, vem ao Pai. Aquele que está no teu bolso, põe no balaio do Pai. Ouvimos! Na como na coro Yahweh, predi alobi ayebi ndako o Yahosha. Então ayebi moko na moko, nenge tozali awa. Ne alobi ete okopola nanu ya liambo pe papa babetaka ye te papa azali wana mpona kobonda bino pe asengi bino nyonso bosunga na baki ya papa kotyalika bona bino kuna po ete papa amona na molo nayebi te soki ekosimba bongo yawe asunga kaka Mais tu as dit que quand on a mon salon à Yahweh, pardon, qu'on me l'a dit. Tout ça, mon salon à Yahweh, n'est-ce pas, et c'est gêné. N'est-ce pas, l'on vit bien, probabilité à mon long, il y a les lots, et ça l'a été, mon long, il y a la finale. Ce qui est au commis, les mises à la mon colère, il y a été au Bungi, libéré! C'est bon, mon programme n'a dirigé à l'équipe. Secret et si ma personnalité, au ligne number one, Singambula et Paye. Naya! Biso to sengi li sungi, nayo yawe. Kali to tayo. Ale to ko mama ko na ko yembe na yawe. Singambe ko yemba et Paye na yawe.
suka wakumi nizamba ya na kaya fumba funda mole mamole yesole kumbwa rafu nzambi wamikuli oni isole le kumbu wa fidu so ita tule na buta bulo kolo e basi wera nasi beto tule na buta bulo Oh,
Mira, Mira, Fueni Musa, yes, it is so. No one can go. He don't do don't be afraid. Bedo, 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 Tu canta yo, y vas sola, papá.
Oh, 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 oh.
palmas, palmas. Nous allons commencer la proclamation. Toko benga kakande mi balende bakoya liboso pona kotalisa molongi nde oyo abimina tomoto ya 7e ndenge tozali tozali na 6 sous-section pe na délégation esali 7 nde oyo akangi na mokoa lelo lokola moto ya suka ezali bongo sous-section 30 de avril. Na 6e position et dans les sous-sections Ferreira. Na 5e position Canteli. Na 4e position KCC. Na 3e position sous-section Fula. Ne Batikali Miba. Olingi komona molongi na yamwana tozali kobenga sous-section oyo ayebi ke ayoki kombo na ye te ye aleka liboso mpe na délégation kiampila nzambi beto tulenda samina. Thank you.
Yahweh, Tata, Omulisusu, Esengo, Ya, Bananayo, Me, Tozalina, Osilisa. Nayongo, dimanche à suivre. Donc, on continue Kembo Nabiso, on a un Yahweh Nabiso. Tozaliko Senga, Ozalina, Nukati Nabiso, mais, Okoki, Kosolo Lape, na famille, à partir de la RDC. Tozali, Kotinda, Kinyan Nabiso, ce qui vous a en contact na chef de l'église, na maman Mouloutoupe, Bandeko Moussousou, na Komboya, Ngomba, Yangola, Tozali, Kotinda, Kinyan. Babosa na misote, bakoba, komi mabiso, na mabondeli. Denge yawe, amema kiyo, lelo, zaniko senga susu, kozonga, izala, denge moko. Parokian, sasini semush! Tutondi, papa kuna, manso matikali, to besik susu. Merci. Na kombo na mkolo yawe, kimya. Ya solo ezali esengo kozala libota na yawe pe koyanga na mpona yawe nde matondi mingi epai na yawe mpona maso mpona liloba na ye pe mpona nkembo na ye na lola akomekisaka biso Matondi mpona bino, to epai na bino, na esengo na bino, mpona biso komona na kati na bino, longwa lobi wana tomonaki bandeko, batata, bilenge mpe bamama, ko ezala biso na loyembo mpona nkembo na yawe. Et l'ombre, comme la pointe de coma. Yahweh a senti la main pour Yahweh. On a dit qu'on a sensible, Bobé, l'interprétation et la lettre. Na momo baka poete vocabulaire na vocabulaire eza na sens na yango pe vocabulaire na vocabulaire ekoki kozala interprété soki tolobi yango na sens ya balamu kasi ekoki kopesa mpe likanisi mosusu nayebi ete elobamaki mpona kopesa ndimbola malamu kasi ekoki kopengola mpe soki bokebi ezali te na ndenge tata mote dubi alobi na ntina na excommunication ete oyo babenganaki na eglise excommunication na linga ezali kobimisama na lingomba c'est ça eza mpenza yango mekasi soko lobi obengani na eglise ekomi un peu méchant olandi ye obimisi na lingomba kasi obengani te Et puis, excommunication, et j'allais penser, le col à tête, au coquille, qu'on comprend très avant. Et j'allais bobé les punitions, et ben, la moto, à mon année, dans ma paix, penser, ma cassie. Puis, à tiens, ma, le col à peine, peine, parce que ce qui a eu, on sent que la naïve, on a eu, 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 on a Si à perdre avantage, droit et avantage, nous sommes au cas de la Et de mon côté, à
mukambi tondeko mpona ntina na ye na oyo etali baavantage tolandi etali baavantage na oyo etali nayebi te considération na ye en tant que libota na yawe mpenza mais te mpona yango akoki koyina mpe koboya tolandi C'est ça. Obrigado. Le fils qui est 1 sur 10, mais c'est l'autre. C'est comme l'excommunication, les amis complexes. Hein? Les amis complexes. Abatte moto agi punition mais apimé la mélo du côté akoki kotia molende atako babimisi olobieti nga nakoya kaka na nsomi na ngai kino ete bazongela ngai bazongisela ngai nyonso eyoki mpe aungela mpe azololiko
précisément dans les salles avec les bossons. T'es instrument. Yeah.
distinction. Binolande koto kende Oh,
Kimia,